Na bandeko nyonso bozali kolanda biso na mokolo lelo awa tozali kolobela mingi député national ya Bulungu Mama Ange Lukiana patron ya parti politique Congo Star Mama Ange Lukiana donc tozolobela masolo na ye oyo azali kosala na Bulungu ezali kolekela bandeko ebele vraiment kaka ndenge tolobaka mvula noka matanga mekita ça veut dire awa tozali kolobela mingi Mama Ange Lukiana bana Bulungu bozala branché connecté pour la rolanda biso na page YouTube Nzondo Couleur bozolanda biso na TikTok bozolanda biso na Facebook bozolanda biso na Bandunduville na chefuli ya province na Pesibino merci na bana ya Bulungu nyonso. Alors merci na bandeko nyonso ya Bulungu. Mama Ange Lukiana kaka na mois oyo tozali ya 7e mois oyo abengisi bana nyonso ya Bulungu le 15 ya mois oyo tozala ebele le 15 tu le 20 pona ko vanda ko kabula makanisi kotala avenir ya Bulungu. Bobo sanate Mama Ange Lukiana azali député national ya Bulungu na confiance na fidélité oyo apesa bana ya Bulungu na misala kitoko oyo azali kosala. Tokotali Sabino image aérodrome ya Bulungu oyo Mama Ange Lukiana awiti kosala. Donc masolo Mama Ange Lukiana azosala na Bulungu ezali kolekela bato ebele. Mama Ange Lukiana asali aérodrome na Bulungu oyo ba politicien ebele bazwaka ba raison ezosenga Kinshasa asali yango na misolo na ye moko financement ya ye moko nyonso ya ye moko. Mama Ange Lukiana obo moni azala sima mukongo na ngayo yo. Mama Ange Lukiana pourquoi tozobenga ye mikolo songanzila Mama Ange Lukiana aza misisa songanzila misisa ça veut dire nzete ate kwei misisa muteti kalaga misisa wana ekoki kobota même nzete mususu. Mama Ange Lukiana aza misisa bana Bulungu bapesa Mama Ange Lukiana confiance bana Bulungu. Bobo sanate Mama Ange Lukiana bana Bulungu balela Mama Ange Lukiana na misala kitoko oyo azali kosala. Atongi aérodrome na Bulungu ndeko lakisa biso image ya aéroport yana donc o asali na Bulungu aérodrome awa mingi to benga ngoka aéroport yango wana. Mama Ange Lukiana yona bomoni alati robe wana ya rouge tout ça. Mama Ange Lukiana yona oyo aérodrome Mama Ange Lukiana asali to benga ngoka aéroport asali aéroport na Bulungu na mbongo ya ye moko. Oh mbongo bobe peso beka tuka Kinshasa. Oh mbongo buna salami na mbongo na ye moko propre aéroport oyo. Même chef de l'état akitaki na aéroport oyo. Même chef de l'état akitaki. Donc bana Bulungu bapesa confiance na Mama Ange Lukiana. Zongi sa photo na mususu oyo ebandeli oyo voilà. Au aéroport. Donc Mama Ange Lukiana aéroport asali yango. Donc asali aéroport oyo na Bulungu. Même chef de l'état akitaki na aéroport oyo. Donc pona hotel Sabino Mama Ange Lukiana awasala makambo pona intérêt moko te po asunga kaka population ya Bulungu. Mama Ange Lukiana tala misala azali kosala na Bulungu. Toza na posa ba député o ba otika ba print. Ba député o ba kaka ko ganga te mais o zo tika ba print lokola Mama Ange Lukiana bana Bulungu ba pesi ye confiance. Mama Ange Lukiana tala aérodrome o ya sali la kisa place avion wana ezokita yango wana aérodrome oyo Mama Ange Lukiana sali na misolo na ye moko mbongo na ye moko ya poche. Ça veut dire mfula meno kama tangame kita Mama Ange Lukiana aza muto azali féliciter makasi. Donc bana Bulungu bapesa confiance na Mama Ange Lukiana.
balobi biso mutu mususu te kaka Ange Lukiana pote ye ayaka na momba ba difficulté plutôt na ba moment ya pasi nde mama Ange Lukiana yaka na ba moment ya difficulté mama Ange Lukiana yaka tala aérodrome evandi lokwa mamus mama Ange Lukiana zongi sabiso bo technicien boko mona misala ya mama Ange Lukiana ko sala wana aérodrome oyo mama Ange Lukiana atongi na misolo na ye moko donc atongi aéroport oyo na Bulungu na mbongo ya ye moko propre ya ye moko yango na abengisi bana ya Bulungu le 15 ya mois oyo na Bulungu ti le 20 tozala wana pona ko réfléchir Bulungu ebimisa ba gouverneur Bulungu ebimisa ba ministre Bulungu ebimisa ba député ebimisa même ye moko mama Ange Lukiana député national à Bulungu mama Ange Lukiana ebimisa ye alobi bana Bulungu to vande sika moko na mesa na table to tala ndenge nini ya kobongisa Bulungu ekende toujours en avant mama Ange Lukiana kande tolobaga a misisa ça veut dire attends c'était quoi misisa wana eza capable ya kobota lisusu nzete mususu mama Ange Lukiana na parti na ye Congo Star ah tozo la Sabino place oyo boroje sala makaka kuna azame tela ba prince mama Ange Lukiana azali kotika ça veut dire ba prince oyo mama Ange Lukiana akotika ça veut dire neto lobaka mabele ima mabele inchombo ça veut dire mama oyo akotika ba prince ya makasi na Bulungu donc akotika ba prince na Bulungu bana Bulungu balera na bango mama Ange Lukiana pe ba pesa confiance na mama Ange Lukiana na Bulungu lakisa ba image ndenge ba roger bukaka ndenge bazo bongisa ngo lakisa nga ba photo nango wana awa na Bulungu ba place erosion ya makasi esalamaka ezo buka même bandako mama Ange Lukiana atia ba service wana bazo bongisa erosion bay donc on va place erosion esalamaka makasi mais mama Ange Lukiana akotisi ba cantonné wana ba ko ranger pote ba erosion pe ba dégâts ezala te kuna donc aboyi na Bulungu ba erosion soki ka ba ye moko akitaka sur le terrain atali to testa bino même na image wana tala misala ndenge ezali ko salama na Bulungu grâce ya mama Ange Lukiana est-ce que azo sala ngona mama ba campagne d'élection asa ngona mama ya campagne d'élection te mais mama Ange Lukiana asala kango mikolo banso député national o ba pesa confiance donc bana Bulungu ba pesa confiance zong sabiso koto ndeko poto talisa bandeko nini oyo mama Ange Lukiana azali ko sala mama Ange Lukiana balela ye trop na Bulungu alobi bana ya Bulungu ngai na koiko kufa nzala me bino na mona bino bozala malamu na kati ya Bulungu bana Bulungu bavotaka mama Ange Lukiana pamba te bana ya Bulungu bavotaka mama Ange Lukiana pamba te po parce que ye atika ka print soka leki fala tika bilembo awa tokolakisa bino place mama Ange Lukiana obi place otobetaka ndembo bale alobi te bana nanga ndenge ezalaka mwa mita boye na verse bakende kopema na soki ekipeki mwa mita natungila bango mwa verse moko ya bien de façon que soki mwa mita bake pema tala ndeko lakisa biso yango wana tomoni na cordon David Kimbangi oyo aza coordonnateur ya parti politique ya mama Ange Lukiana Congo Star bomoni na ba image wana ba joueur soki babeti mwa ndembo bake bapemi
tala ba norme tongami kitoko. Tozo luka bata boye oyo atele lo longwe na député ba print tala ndenge mama Ange Lukiana akosala na bulungu. Abi mo bano babeta mo balo bakene kopema mo muke atongeli bango ango. Bité ba joueur sengi mo mita boye moment ya mita bakie na mo vestiaire na bakie ba pemi nda tongeli bango vestiaire kitoko wana ke mita ba joueur bakene kopema tala ndenge tongami. Ça veut dire pour le hôtel Sabino, maman Ange Lukiana za songanzila. Tomoni cordon David Kimbangi, si ma maman Ange Lukiana, muto aza ko coordonner pour te ma solo il est bien. Cordon David Kimbangi. Bana ya bulungu vu la meno comme atangame kita, ça veut dire maman Ange Lukiana a le bile 15 ans biso no soto zanga tene ko zongi sabiso bo bande ko ba bolingo. Maman Ange Lukiana za mutaba print. Maman Ange Lukiana tika kabilembo. Lelo to hotel Sabino misala kaka maman Ange Lukiana. Pona oyebi Sabino bansuba aka distraction, mais maman Ange Lukiana tika ka ba print. Ye ayaka na maman ba élection te, ye ayaka mikolo banso. Mikolo banso maman Ange Lukiana tue songanzila. Mikolo to benga ye maman Ange Lukiana misisa. Ça veut dire attends c'était quoi misisa ne ko bota nzete mususu. Maman Ange Lukiana oyo azokamba parti munene Congo Star. Maman Ange Lukiana bana ya parti Congo Star benele koyate toujours pene ya maman Ange Lukiana poye ayaka na ba moment ya pasi ayaka na ba moment ya difficulté. De côté sabino biso bilili wana bomona bilili. Voilà, tala. Ba place au kende o anzambe maman Ange Lukiana. Tala ba place. Oyo place oyo ndenge zala ke no okende ko se détendre, okende mo ko pema, mo tour. Anzambe na ngai. Bana bulungu mabele yima tala ba lumière. Na butua. Ale maman Lukiana alenda atikala moyete. Tala misala maman Ange Lukiana ko sala lingi bana bulungu bazala kitoko. Anenge zala ma weekend boke pe maman muke. Donc maman oko tika ba print. Atongi habite bana bulungu, musadi la maman place mosi. Moi weekend, nge kwena nge pe maman afeti. Moi otala eloko e sala mi classe na bulungu. Kitoko. Grâce à maman Ange Lukiana, oyo atana souci ya bana bulungu. Yango ala kisi biso le 15. Il y a moi oyo tozala wana le 15 le 20 pour na ko réfléchir kotala ndenge nini ya ko bongisa venir à bulungu tala kitoko posa na kinda ta kuna na kende ko moi secret ovandi na yo olongola moi ba surménage yo ko nzambe la ngai ndeko zongi sabiso ko toyo maman Ange Lukiana yo ça veut dire te bana bulungu batingama na yo pamba te bayebi ke yo za mwana bara yo za mwana mboka solo député national ya bulungu maman Ange Lukiana. Donc bana bulungu ba pesa yo confiance maman Ange Lukiana. Pote misala na yo ko monana. Ozali député ba promesse à lokuta te. Ozali député oya kosaka te balobaka politique eza bakama lokuta mais yo ozo réaliser. De ko tel sabiso image wana mususu. Oya mususu wana. Tala borosion ndenge salamaka. Talenga kichaka batu po ba lité contre l'érosion oyo toujours maman Ange Lukiana mutabo to betele maboko te maman Ange Lukiana oyo to betele maboko te maman oyo ako sala tala borosion ndenge sala maka maman ako bunda na borosion oyo ezo buka bandako maman Ange Lukiana bi te bana bulungu fallait na défendre wana maman Ange Lukiana ye akendaka pona ko trouver solution tala borosion ezo buka bandako batu bazo kufa tala maman Ange Lukiana ye wana maman na biso bonzenga so wapi Congo Star ne tombera jamais oyo kaka bendele Congo Star maman Ange Lukiana ça veut dire ba pesa et confiance na bulungu bana bulungu bendele ko yate fidélité na maman Ange Lukiana na parti Congo Star mvula meno kama tangame kita. Ça veut dire, maman Ange Lukiana,
baza bato bazo luka développement baza bato baluka te makambo ezonga sima tala nde bako bongisa borosion donc ozo senti que misale ezali ko salama tala nde nzambe na ngai mama Julukiano Robel sanga sur ménage maman ozo pe sanga sur ménage pote yo vraiment tala bana bulungu bana esengo tala makambo mama zo sala toko la sabino na bertar oh mama sali on a toza na borosion mais toko tel sabino na bertar oh mama Angelukiana azambela ngai mama Angelukiana to benga osonga nzila misisa tala borosion mama zo bunda iye wana mama na biso bonzenga so wapi mama Angelukiana mutoyo ayaka na ba moment difficulté na ba moment ya passe technicien zongi sabiso boye po te to pesa ba actualité oyo ezali koleka na bulungu bana bulungu ba pesa confiance na mama Angelukiana siko to hotel sabino kaka image to hotel sabino botala yango façon mama Angelukiana azo bunda po bana ya bulungu ba sepela bana bulungu ba zanesengo bana bulungu ba ko sembe grâce ya mama Angelukiana tolanda vidéo bongo to zonga jusqu'après total sabino misala ya honorable Angelukiana mama oyazo kamba Congo Star yemoko visionnaire ya Congo Star bongo to zonga jusqu'après total misala ya mama Angelukiana oyo azo sala na bulungu Régie. Il y a 2 années, le quartier scellé situé dans la cité des Bulungu était méconnaissable. Des habitations, des écoles et d'autres infrastructures étaient emportées par l'érosion de la ville basse, provoquant des pleurs et des grincements des dents au sein des populations victimes. Comme sur l'ensemble de la cité des Bulungu, la menace érosive était très forte et beaucoup de ménages n'avaient plus droit à un sommeil apaisé. Il a fallu attendre l'émergence d'une idée salvatrice. Marie-Ange Lukiana vient essuyer les larmes des populations en danger. Sur fonds propres, la députée nationale élue des Bulungu et présidente nationale du parti Congo Star a financé les travaux de remblayage afin de sauver cette partie de son fief. Jour après jour, de nombreux jeunes ont été mobilisés autour du leadership de l'élu du peuple, Marie-Ange Lukiana, qui a également créé des conditions d'utilisation de la main-d'œuvre locale, question d'encadrer les jeunes de la cité des Bulungu. En seulement quelques mois, l'érosion de la ville basse est devenue le parc Marie-Ange Lukiana. Fini les nuits de pleurs, les dangers appartiennent désormais au passé. Les nouveaux sites touristiques accueillent diverses activités. Il est un lieu de repos, de travail, de concerts, un site d'attraction commerciale et des rencontres de diverses catégories. Il s'agit d'une initiative unique des plus belles lurettes dans la cité des Bulungu, menacée par des érosions depuis 1985. Le geste posé par la femme leader des Bulungu, Marie-Ange Lukiana, illustre la volonté ferme de la députée nationale d'entendre et de répondre aux cris de sa base. Ceci est loin d'être une première, c'est aussi Marie-Ange Lukiana qui a réhabilité et équipé la tribune centrale des Bulungu. L'aérodrome des Bulungu a été construit sur fonds propres, tout comme le vestiaire du stade des Bulungu. À son actif, on compte également la création et la mécanisation de l'université de Djouma, la construction de plusieurs ponts et le financement des cantonnages manuels pour ne citer que ceux-là. Merci na bandeko nyonso bozali kolanda biso tozolobela mingi mama Angelukiana misala kitoko o azali kosala na bulungu bana bulungu balela na bango honorable Angelukiana totalisi binango na vidéo. Donc ça veut dire ceux qui bana bulungu ba pesa ka mama Angelukiana confiance ezali pona pamba te pote ye azotika ba print. Merci na merveille tankutu nzamba lengelengi. Toko tali sabino ba image bo vivre yango. Bomoni, boyoki, ba erosion, maman azo défendre. Pe azo sala ngo na misolo ya ye moko. Ezate ke no mutu moko boya pesie. Mbongo na ye moko ya poche.
azo servir yango peuple asunga peuple borozo esalama kuna ebuka buka me mama ye intervenir tala mutema malamu oyo mama Ange Lukiana aza na yango soki tozo koloba boye po parce que tokomona na miso eza masolo babeti te tokomona misala oyo mama Ange Lukiana azosala na bulungu yango bana bulungu bapesa ye confiance député national na bandundu pe tozi parti Congo Star ya mama Ange Lukiana bosadere belé bosadore na Congo Star ezali avenir ya lobi kosunga biso parti ya biso moko ya province ya Kwilu na Congo Star bosadere na Congo Star botonde belé mabele yime botonda na Congo Star pote mama Ange Lukiana azana ba vision ya malamu pona ko changer pe développement na mboka na biso na province ya Kwilu pe bande ko nyonso bazala éveillé bana grabandundu bana province ya Kwilu basepela bazana ke ya koyamba parti Congo Star toute l'étendue ya République démocratique du Congo. Bana bulungu bapesaka ye confiance pamba te. Ato rolakisa bino plus de 4000 hectares oyo mama Ange Lukiana sali na bulungu. Tokotalisa bino yango. Hein? Donc député national ya bulungu tokotalisa bino hectares. Ba politicien na biso abandonne ville, ba député national, ba député provinciaux. Bon salaka pata bilanga boye elongola mo ba jeune ba chômage. Tamakama mama Ange Lukiana zo sala na bulungu. 4000 hectares obi engagé combien de personnes na bulungu? Combien de personnes oyo mama Ange Lukiana engagé? Longonia mama, longonia. Matondo mama Ange Lukiana po yo atele lo zate okei. Batu bako rezona ka yo kaka bolamu na yo ko ganga. Plus de 4000 hectares. Oh, mais non. Mamoyo aza félicité. Hectare. 400 hectares. Ezawa. Plus de 400 hectares. Oh, maman Ange Lukiana sali. 400 hectares. Ezawa. Bana au conteste 400 hectares ezao misu c'est ça la robotama et comment soki ba 1000 soki ba 2000 soki ba 3000 to hotel sabino na bilili comment oh yo solo bakabo to zo na bilili te ndoko la biso bilili batu ba mona tala awa jour awa aéroport o mama Ange Lukiana tongi awa na nzambe na ngai nzamboyo misala ya mama Ange Lukiana tala bapon kuti ya koloba te asali na bapon kaka ye moko na mbongo na ye moko tala hectare o mama Ange Lukiana bazolona nzambe na ngai tala hectare ye moko bona nzambe na ngai tala ba tracteur ye ko sala musala plus de 4 hectares bilanga masangu ya manioko ya nini ya nguba tala ndenge nzambe na ngai nzambe tala nzambe nanga obike mama Ange Lukiana tobenga yo nani mama Ange Lukiana tala bilanga wana ba chef référence province ya Kwilu po ba bandeko bayeba Kinshasa le capital tala nenge ba masango eko bima na bilanga ya mama Ange Lukiana tala bertar nenge tandami ngai tala nenge tandami tala tracteur nenge zo bundola oyo ba travailleur boye chômage kolongwa te boye bulungu est-ce que bakoza la kisanga boye tala ba tracteur ndenge tanami ya mama Ange Lukiana tala ba tracteur mama Ange Lukiana alenda tala bertara ba ya bilanga ya manioko na ba farine eko bima ba masangu ba manioko ba mbika ba soya grâce à mama Ange Lukiana oyo bozali komona
tala bampundu bato bakosepela. Merci na technicien na ngai. Merci. Pona koyebisa bino mama Ange Lukiana akosala musala asakana te. Akosala musala na ye. Le 15 oyo. Le 15 na bulungu na koyebisa bino kuzanga 20 mo na bulungu. Kuzanga 20 le 15 le 20 betu kuvanda samuna kusolola bana bulungu nyonso betu kuvanda samuna kusolola betu kuzaba mama Ange Lukiana ke vandanga na susi na benu yanda feva na nzala me yanda ke zolaka mingi kuwa benu bana ya bulungu. Merci na cordon David Kimbangi cordon national yake coordonné nyonso ke na kuluta na parti Congo Star yake landela inki musala bisalu plutôt ya mama Ange Lukiana fete kwenda na mutini moshi ya mbote kibeni. Bravo na mama Ange Lukiana na kisalu na ngia mbote ngenge na kusala. Donc ça veut dire mvula meno kama tangame kita mama Ange Lukiana akotika ba print na lingi shiko toti la bino image a to la bino ka ba image bomo na nini oyo mama Ange Lukiana akosala te mama Ange Lukiana te waka mutu mususu tala ba tala bilange nzambe na ngai bilanga masangu bilanga fufu mbika soya makambo ebele banana non bektare ya minene ona itu ko tel sabino na bilili bozomona oyo mama Ange Lukiana azali kosala na bulungu. Bravo na bana bulungu na confiance obo pesa na mama Ange Lukiana mwana ya mboka solo tolanda na image oleke ngana ganga image nde témoin na ngai to vivre ngana bino ensemble pour na tel sabino mama Ange Lukiana za misisa atanzete kwei misise tikalaka et botanzete mususu tolanda bongo tozonga jusqu'après. Après la construction de l'aérodrome du vestiaire du stade de Bolongo, du parc Marie-Ange Lukiana Moufankolo et le remblage du ravin de la ville basse, nous vous ramenons aujourd'hui dans le secteur Kwenge, territoire de Bolongo, à la découverte d'un grand domaine agricole dénommé agriculture moderne Agrément Onsi. Dans la même optique, une grande coopérative agricole a vu le jour, issue de l'Union nationale des femmes et familles INAF Onsi, une œuvre de l'honorable maman Marie-Ange Lukiana Moufankolo. Ce vaste domaine agricole, exploité sur une superficie de 400 hectares, s'inscrit comme une réponse concrète et durable à l'insécurité alimentaire, avec l'ambition de nourrir les provinces du Kwilu, du Kwango et du Maïndombe, ainsi que la ville-province de Kinshasa, afin de lutter efficacement contre les vides qui se tuent. Par ailleurs, ces projets structurants contribuera à la création de nombreux emplois, notamment pour les jeunes et les femmes, tout en valorisant les terres agricoles locales grâce à des techniques modernes de production. Par ailleurs, signalons que agrément. Merci, Totali. Ngana Bino. Pesa réponse. Moni député, il y a solo azotika ba prince. C'est ça. C'est ça. Bravo maman Ange Lukiana. Bravo na musala kitoko oyo ko sala. Bana bulungu ba pesa confiance pambate. Merci na cordon David Kimbangi cordon national to peshi mbote. Bishiko za na kotala biso na matalatala nzondo couleur TV. Bozola na biso na plateforme no sur les réseaux sociaux Facebook, TikTok. Partout bozola na biso vula meno kama tangame kita. Awa watuzulu ba mama Ange Lukiana na misala na ya kitoko azali kusala. Mama Ange Lukiana. Congo Star ne tombera jamais. Parti politique oyo et na ngwasuma. Bosa adhéré na Congo Star. Awa tokotal sabino image bomo na ndenge ni mama azoza ba trophée ba médaille pe bazo sepela na ye na misala kitoko mama boyebi parcours mama oyo atika ka ba prêtre ndeko la biso na ba image ndenge ka bozo mona bilili honorable mama Ange Lukiana azotika ba prêtre ye wana mama Ange Lukiana mama bane belé oyo na misala na ya kitoko tala ndenge bazo présenter ba péché trophée
pour na rotali sabino maman Ange Lukiana ya tikaka ba prince atikaka bilembo atikaka bilembo maman Ange Lukiana wana ndenge bakangi photo ya famille ba pesi na trophée na ye balatisie nzambe na ngai na mokili soko zo sala musala kitoko bato bako féliciter yo wana honorable Ange Lukiana bana bulungu balela être fort atomboli drapeau ako pepa bravo na honorable Ange Lukiana ozali songa nzila bana bulungu le 15 tozanga te elongona honorable Ange Lukiana mwana ya mboka ya solo solo mwana ya province ya Kwilu ya solo solo lere ezalaki graba ndundu abanaye kobundela biso mama Ange Lukiana obozali komona baitandoke na bino ça veut dire azo ede même bakota esatinda ba contribution donc mama na biso oyo atika aka ba print ye wana bozali komona na bilili wana bilili bozomona bakota est ba massacre mais mama toujours abundaka mwa ba contribution ko consoler bande ko na biso est na bitumba mama ye wana bokomona bilili mutu amayele mama Ange Lukiana ko chama lonkoloto na ye ndenge bozali komona bilili mama Ange Lukiana azala félicité bravo na président de la République Fati Beton oyo mama Ange Lukiana azosala na vision ya chef de l'état Fati Beton mu kwantombolo technicien zongi sabiso boye alors bravo na mama Ange Lukiana a total sabino bilili wana totala nini elekaki na activité wana na événement makasi wana avec honorable mama Ange Lukiana mwana mboka solo solo na misolo kitoko oyo azali kosala na kati ya province ya Kwilu pe ba pesa ye confiance na bulungu bana bulungu balela ya trop pote ye ayaka na ba moment ya passe na ba moment difficulté tolanda bongo tokozonga jusqu'après Régie maestro. L'honorable Marie-Ange Lukiana Mufwangolo Diallo Kopa a été élevée ce samedi 4 juillet 2026 au rang d'ambassadrice de la paix universelle par l'Association internationale de parlementaires pour la paix d'Afrique en reconnaissance de son engagement constant en faveur de la promotion de la paix, de la cohésion sociale et du vivre ensemble. Après avoir joué un rôle majeur dans plusieurs initiatives de pacification et de médiation à travers les pays. Cette distinction vient récompenser ses nombreuses actions en faveur de la paix et du développement harmonieux des communautés. Par cette reconnaissance, la communauté internationale salue son leadership ainsi que son dévouement à la recherche de solutions durables aux conflits. À cette occasion, la nouvelle ambassadrice de la paix universelle a dédié cette distinction à toute la population de l'Est de la République démocratique du Congo, victime des atrocités et de la guerre menée par le M23, ainsi qu'aux populations touchées par le phénomène Mobondo dans l'espace Grand Bandundu et à Kinshasa. Elle a exprimé sa solidarité envers toutes les familles éprouvées par ces violences et a réaffirmé son engagement à poursuivre son combat pour le retour de la paix. Signalons que l'honorable Marie-Ange Lukiana Mufwangolo Diallo Kopa a salué les efforts du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour le rétablissement de la paix sur toute l'étendue du territoire national, ainsi que pour la défense de l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo. Elle a lancé un appel à l'unité nationale et à la solidarité et l'engagement de tous les Congolais afin de bâtir un pays définitif, réconcilié, stable et prospère. Merci, bravo, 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 Tomoni. Musala kitoko nde tina mutaza trophée ndenge towitu mona honorable mama Ange Lukiana ndenge babiti kopesa ye trophée pona kotalisa bino azali kosala musala na kitoko oyo ezali komona na miso ya batu nyonso mvula menoka matangame kita bakuli chape makasi na honorable Ange Lukiana mwana mboka ya solo solo pote ye ayaka na ba moment difficulté ayaka na ba moment ya pasi pe azali kosala musala na ye ezali komona na miso ya bato banso. Merci na bino tout bolandi biso na mokolo. Tokomi presque na suka ya émission na biso ya mokolo lelo.
Nzambe apambola bino nyonso bolandi biso na magazine ya Nzondo Couleur, bande kwa Bonkuku, bande kwa Villebas, bande kwa Salamita, bande kwa Trois-Rivières, ebiko partout bozolanda biso na mokolo lelo. Nzambe apambola bino bolandi biso na plateforme nyonso, partager lié Facebook, TikTok, YouTube, partager penda lié penda makasi pour te total la misala ya honorable Ange Lukiana oyo azali kosala na Bulungu. Balobi kaka na moi oyo. Boubou déjà betu kele les 5. Betu me bikala na 10 jours. Yotabanda le 15 kaka ya moi yai. Ti le 20. Kuvanda samu na kusolola kusosanki mutindu développement na kati ya Bwala na betu mpi na kati ya Bulungu. Yona mama Ange Lukiana mebinga bana ya Bulungu kuvanda samu na kusolola kukabila ba ide samu na kusosa développement ya mbote na kati ya Bulungu. Alors merci na cordon David Kimbangi, coordonnateur national betu mepesa ni mbote. Merci lisusu na mama Ange Lukiana mikolo to benga misisa atanzete kwei misisa wana eko bimisa lisusu nzete eko telema. Bravo na mama Ange Lukiana toke na sport ngana bino bye bye. Ciao. La cité de Bulungu, ancien chef-lieu du district d'Ikwilu, abritera du 15 au 20 juillet 2026 le grand forum sur le développement local du territoire de Bulungu, une initiative portée par l'honorable Marie-Ange Lukiana Moufankolo sous le haut patronage de son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République. Placé sous les thèmes le territoire de Bulungu face au programme de développement des 145 territoires, bilan, opportunités, défis et perspectives. Cette grande rencontre